sangwea Yesu Aukai kuzwae mkiete Azuye mnene nengi biso tozwae lelo Poto yambaki Yesu na mtema la biso poete Azwa tolu mwana masumu Tolu mwana wapasi yonyoso tozalaki na mwo Na yope weo kabande kumisonde bazae kuyemba awa Ki nzambe alukuti ngai Atomboli ngai Amen? Amen Nzambe azali mtuwa ya lingi biso mingi Poete ya keli biso na lenge na ye Alingi ete biso nyoso to koma tomata To yana kiti na ye ya bukonzi Poete Jesus alubini Ceux qui vaincront régneront avec moi Alors pour régner na Yesu Esengeli na nundi milaye Esengeli pe ozala na foi Foi ezalini Soko tali na Hebreu 11 chapitre 1 Parce que ça veut dire définition et la foi. La foi, les amis. Or, la foi, c'est l'assurance de choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. Tana santeni oyo, oyo abotami na famille oyo baebi nzambete, mais azaki na foi. Alakisaki kondimanae. Kaka kondimate, alakisaki bolingonae. Na ndenge ka lingi mutu lokola ye moko azui ete lokola boyi ndenge batu mususu bazwaka baboyi na bango matuza na batu mususu baboyi na bango bazwaka kukonfese makambo basala bango na bandako okomona boyi azolamba mai atye na frigo boyi wana amelaka mai wana malili te kaka chef mwana musala lamba mai yo ake anambi mai atye na frigo me ye tango aza na posa kaka ya komela ta kopo moko apamba Akoi kumela yango te kwa nini yoza chef uzotala bomoto na ete me bae ko confesser kona ni bamzumba ko chama suba na kati ya mai yo patromel omoni eloko yo memi na ndaku na yo pona mtema no ya makasi ya mabe umemi mtema likundu na kati ya ndaku na yo bae ko chela ko masubo ba nomina masubo baso confesser baso kolela biloko mingi ba batamisala obasali na bandaku ya ba patron na bango Bazo confesser yango pona nini babiso ba patron bazana ba boy na ndapo faut pas yeba quand même que oyazali mutu muto nzamba keli liboso po alobina français ali na terme mo balba na français il n'y a pas de saut métier mais il n'y a que le saut des gens mais tout ali bien wa centenaire oyo azaraki mutu oyakokaki ata ko telema alobina ke pa na yesu Miye ya mimona ki penza muki Alobiye na Sa mtu moyo na kwa hiko kusa na tape mbeni na ote Ake ina nu Epa ya ba ansien Oba bengi ba ansien Oba zaliba Basali saka wa pasteur Bazana pona kusambe la pona ba malali Bazana pona kwa intercede Pona iglis Bazana pona kwa Kolem sa bato ba lembi na molimo Kumatsa moral na bango Kwa mkuraje bango na makamwa nzambe Peko la kisa bango Plasi bazo sala kokoso Ya ke ko trouver batu oyo. Ayisi ba mbo kende, bolo bele langa ye pa Yesu. Abiki sa serviteur na ngaza li malade. Batu wana ba telemi, ba keye pa nani e pa la Yesu. Ba kende ko senge la santenye oyo. Ba senge la ye ke nzambe Yesu. Tika ete serviteur na ye abika. Po ete mutu oyo. Ba mbo ba kota la kaka. Ba building oyo ya tongeli bango. Asale la e miracle donc il faut que ça le ndenge ya sale li biso ba temple awa yo pe fo bi ki sa serviteur na e mais Jésus atala ki wana kakate et loko Jésus atala ki et puis a telema ki tambo santenye ayaki alobi ete yo ozali nzambe et loko nyonso kolobe ko sale po ete nga na zali mokambi ya basoda soki na lobi na oyo kende kuna akokende soki na lobi na oyo azonga awa akozonga Sona lobi a telema ko telema Sona lobi a vanda ko vanda Kasi yoso ko lobi ka li loba moko E ko salema Amen Jezu a ko telema E loko eza o kamu Sanga pe eza o kangana mingi awa Na plaso ezo loba ke Jezu Ye moko A baluki A talibato nyoso baza e ko landa e A lobi ete Na Israelo mo bimba Nan na mona Fwa ya po ete Yango na tonga le longa na intitulé passage au tuto tanga la grande foi foi ya munene tuzana ba foi ya mike
tous en avons foi, foi zéro, pardon, tous en avons foi à Mike, tous en avons foi à Minene. Oh, yo papa, oh, yazen na foi à Minene pour les quand même, ba Israélite, ba Momoko, ba Juif. Bango mo bayaki liboso ya Nzambe bazali kondimela Yesu te lokola mwana Nzambe. Metala tata oyo oyo azalaki kutia bango na binyololo alobi ete bokendi pa na Yesu wana. Donc eni kolakisa biso ete monene ya Nzambe ezali makasi mingi. Tokoki ko neglige Yesu te. Po soki ozangi relation na Nzambe eni kolakisa nini ozali lisusu na foi te. Or, sans la foi, tu ne peux pas. Vous avez dit que vous avez dit natunie question wana ah question makasi bo ngapi soka za laki chrétien nda sa lobaye ke nazamu ndime bona mekina ndu kwa avancer na idée kwa kwa kopona e sika ni na koyo kozala bona bime nde ko soko za li payen e sana muto andi makate ayebi lo banzambe te atanga ka pe yango te me yo soki yo tanga lo banzambe e ke uchaka ngwa pratique te ozali un croyant. Pour l'autre, vous pouvez me dire, moi, je suis un malade. Tu as dit non, tu as dit non, il faut que tu ne sois pas un gars qui est ici. Je ne sais pas si tu es un vérité. Tu es un recourir à un ganga. Nous avons accueilli un bango, nous avons pouvoir de mourir pour son zambé, on ne connaît pas un bango. Tu es un zambé, tu es un co-héritier. Tu es un zambé, tu es un ennemi. N'a pas le pouvoir. Il y a un serpent, il y a un scorpion. Mais il y a un serpent qui est mort. Et donc, mon côté, il y a un côté de ma liposonaïe. Mais yo on me dit ici, on a une place à la place. Place place aux chrétiens pour qu'ils puissent s'arrêter. Il y a un peu de papa, tu as une carte à Moutouka. Avant de dire, il y a un peu de papa. Si vous allez chrétien solo, ce que dans la Bible na yo aux bolembu nga na zali a pona encourager les loko yo ko encourager nga lobi lobi yo ko encourager nga na lo banzambe pa nga na zana se pour être zali comme recommandation nzambe alors bien encouragez vous les uns et les autres sur les loyo ndenge nzamba tchenga na tati yo zaki parazalité comme ce zali pour être na lenza mulimo na yo ekola pour être okoka kozongela makamwa nzambe. Alors, ndeko, na sengyo merci mingi na ndingo sali singai. Na tuka na okine na bandeko tanga lisusu Bible na malamu. Ko ete na kuka uzala croyant. Siko alobia mo malamu. Amen. Amen. Me lelo pe na kutula bino mutunda wana ipana bino. Uzali croyant. Uzali incroyant. To uzali païen. Lelo oye psangai uza wapi. Ko ete te oche mwona. Oye azalaka kutu païen. Epana bango, epaba juif. Mutu loko la Romain oyo ba considéré loko la chrétien te tala tande baza ozo ba samaritain baza mona bango ba tupamba mais ba samaritain Jésus abanda opesa toujours exemple ya samaritain pona nini pona la ksa bango ke ba tu oyo bino bozo ozotia na se ye Yesu azotia bango na point de égalité na bino te mwana bandeko totika ko kosala lofundu toza lofundu envers bande kuna biso humain tous ali pas tous.